Ça se passe à Yoshi Yamamoto. Erreur ya tailleur mundele eh. Batiki basinga libanda tina limbati eh. Kechi Yamamoto de haut en bas quoi. Euh, te mpona répondre kulutu moko afingi ngai na bwato ve zakari zacle bango mpe so barespect mai namoni soki babi soki moto alongoli elamba ayoki soni te biso tokotala tokoyoka mpe soni te hmm, donc fona répondre moke ofingi nga olobi ke ozoya kin otinda ambroise un certain ambroise nayebi te soki akaba bino atunelo prix ya parcelle na biso somba yango tiango parking mais parcelle na biso ya bandundu ya kitambo naka kuna susu te nalongwa inane six mois naka na bandala hmm? So parcelle na biso bandundu wana oyo osombo tya parking ezaka molai monene mwana parcelle oyo omela ba jimmy lar pa mare olive balongola balongola yango baloba bango moti 100 000 bamonaka 1000 dollars babengango merci olive lembe emeter bana kini tosombeli na 1 dollar 1 dollar oza noka courage osalaka courage ya bref eloko te ngabengako adam chance eloko pamba hmm? En fait nga nafingi yo te, moi je fais que relater ta vie parce que yo mona oza na monopole ya parole ya bavie ya bato otumba concert événement ya ndenge wana, concert événementiel, concert nostalgique ya wenge 4 x 4 tout terrain bcbg. Yo kende olobaki kosimba te, kosimba te, eh, bazobanga. Non, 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 oza na monopole ya parole te. Vi ofinga motu tu ya biso bafingaka bango te. Oyebi ke papier génique ya chasseur ezalaka likasa, mais likasa ya nanasi abanga kosalela yango mpo eza nzube nzube kobebisa bokila. Donc mpena na likasa ya nanasi oyo ngosaka ninga te. Ngai nokeno bavérité, ngai obeta lisolo ya prepre te, ngai okeno bavérité. Ngai ayebi yo okosaka mpo na longo na lisolo obeti otika bato mbula mbula. Nga grand kinois, nga vrai kinois, oza kinois te. Yo ti oncle no ya, ya, ya jida awuti no kamina aye na yo na camp gd na likasi atie na tene mipendezi mpo ozwa diplôme na yo mpo oyebana na Serge Kayembe honorable. Bokende liaka pa masta na bino Jacques, garçon unique mwa mokongo pembeni ya tena mipendezi. Nakabona baye mafundisa na erreur eza mipendezi. Bato ya likasi bolukela ngango soki boye ezali soki nakosi. Oncle no to banome na kamina adjudant, yo tikali yango kumisaka na mwana soda mpo oncle no mutaki mbila yango, yo tikalaka na likasi wana. Wengisi esali mololo wana, wengisi esali io oza te ofula bango ndenge ozali.